Moïse Katumbi na balandi baye baike ba pekisami kokota na ituka ya Congo Central kolanda sango ba pesi po pekisami boye bo salami mikolo misato sima na pulusu ko panza botamboli ya boye opposition na Moïse Katumbi na Kinshasa. États-Unis, Union européenne na bikolo pe mabongisi maike ba pameli ndenge pulusu esalela ki makasi koleka po na ko panza botamboli ya opposition mokolo mposo moleki. Bakonzi ba Chine basakoli mobembo mwa mokonzi ya ekolo Congo Démocratique Félix Tshisekedi na mboka na bango wuto lobi lokoya kino mokolo mwa yambo mokoya. Molobeli yambo la matari ya Pekin alobi mbano ya sika ya boyokani kati na bikolo mibali nde ezelami. Moyangeli ya misalami ya mapunami na RDC seni ya PC vice premier ministre pe ministre yante ima bongisi ima mobeko mwa bokaboli bibonga na parlement si mana botalami ya mokanda mwa nkombo ya baponi banganga mayele bansomi basali deni kadima alobi sika makambo mafiche electoral masili.